ote kinshasa malibo mboka ya coko ngalema ebandaka toujours na kitambo bana mpe ya congo mobimba mboti na bino république démocratique di congo bisika biso boza kolanda nga mpamba te nayambi lelo oyo bomonaka mingi mpe boyebi ase boulere président ya conacotamv akoya apesa mwinda lelo angingisa mwinda surtout na kinsasa Naba province y a RDC. Selon surtout n'abandonnez mis au tambo là n'a pas inconvénient une ouille au baso kouta nanango pas embâté pour moi na ici à Botami a une année. Osez voulez rey, moté mpanza sango. Osez voulez rey, moi n'a une année. Oui. Balobaka, télémag olia suso, moi n'ai pas télémag les suso kutambe. En tout cas, to remercier mingi pona televizyon abiso, perfect télévision. Yango izo sala effort, lelo to yebana na mboka mobimba, na ba mboka msusu ya mipaya. Les mwana na biso, collectif national des conducteurs de taxi moto, kon akotanve en sigle akoki si déjà inané. Et puis tozo na isengomaka si parce que to, to uti ko implanté déjà Section Yasselembao, où il y a déjà dans le bah, président, vice-président, le vice bah, chargé des relations, le bah, conseiller, le bah, trésorier, le bah, secrétaire. Donc, le comité Mbimbaïza est déjà sur place. Il y a aussi Bango Mbote, Mingi, et puis il -so encourager Bango, ba, Kende Selo, euh, il faut bah suivre les guides. Eh. Et puis, il y déjà toute la ville de Kinshasa sera arrosée par Konakotamwe. ndenge tozokende tomoni même inane na biso ezalaki inane ya, ya koyeba ndenge ni sala mais tosala to deja déjà ma masolo donc ekona kota ve kala mingi te tozokomisa yango na ville province de kinshasa eh, mona mboka ouse bulere oui. tokende na lombangu mbai boni boni, mbai koti na kinshasa milinga mabe vm eza na kinshasa mpamba te balobi bandeko oyo babengi pulusu azosala nsoni surtout na ville province ya kinshasa balobi ndeko pulusu ndenge toyebeli ilfo abatela mutuna biloko na ye oui. boniboni kaka ndeko wana nde moto lelo akómi insécurité nsécurité surtout epai ya bashfer taxi moto particulirem parce balobi susu ilfmutuna lapolis il syeba si moto mpona akumana na mapolisie wana bato ya moto mt bozopesa biso bainformatio wana parcee policier nyonso ekómifo ebaomema moto wi mm. oui, eh, toza na dificulté makasi oyo ezotungisa biso mpona sirtout baservice ba ebele oyo tobengaka baservice ya letat baservice ya sécirité ce nes pas selemat ba, ba, y bapolicier ya ancore dure bato oyo balataka tenis civil oyo ko, koidentifie bango vraiment ezalaka pasi toza na bato mosusu oyo bakendaka misala bakokende misala mei bakokanga mpe bamoto petetre paske azwa mwa transport tomonaka motuka moko eutaka ver ipen elekaka na baver selembau wana soki na nzela na ye akuti bamotar okomona azokanga bango tii akokoma esika awa na Dans l'hôpital du cinquantenaire, il y a beaucoup, beaucoup moi, de négociations, beaucoup de a il y a eu des gens qui Donc nous sommes vraiment habités à beaucoup de, de problèmes, ce n'est pas seulement la police, parce que dans la police, tout euh, le monde a un secteur rébellé, il y a la police, il y a la police des criminels, il y a beaucoup de police. Mais bande le

vous avez la solution terminée, vous avez le président et la structure. Beaucoup de monde en boule à matériquer pour expliquer. Mais comme ouana, déjà notre notre dossier est à la table des autorités. Euh, tous tous osent déjà la solution. Merci beaucoup pour la autorités. nous au et vassos s'impliquer. Eh, na affaire wana eh, senes pas selema bapese ndeifo ba, bakanga biso no kokanga vriment cet trop tro lour ilfou bainterpele baconduktere ya taxi moto so peuttre bainterpele yo ozalaki na mbeba vil mint bakomema yo peutetre na biro mei kolamuka ko moto alamuki kaka alobi na kokanga bamoto yango nde mpenza baosala mwa mabe

ndenge bakangaka yo wana eza kokanga to mikolo oyo babandaki koutilize kokanga ah, biso eh, sikoy eh. tolingi babanda kointerpeler bisoeza ah, ko différence kokanga na ko interpele so motu aza, aza interpele bakoyebisa mbeba na yo osalaki boye vll vl maintenant fte ya sa aleta otie yo qelque part wanaee Oye... okomona lisusu sikoyo bato mosusu olie bábanda dabor na interpelatio mbala moo basali nini bakati kotak bamemi motó na biro yango nde too déplore makasimona mingimingi na kinshasa eza yakoomba te baoza nabtkati yaebebyyomwanboaoz bler

Ou vous bossali bien, mais tu continues kaka parce que bisopé tu vas contribuer à l'État, biso va conduire, tu vas contribuer à l'État, tu to... samba qui va plaque, mais na minute tu oh, es presque 95% y va conduire les taxi moto, les responsables des conducteurs de taxis moto, bazan a va ba plaque, bazan a va ba casque na bango, si ko you, konakotan VP et ba qui si gilet o yeba oyu asa conducteur ya taxi moto ya konako tanve donc c'est un peu ça malheureusement ertozo kinde ba intervention biso utu lati deja ba giler toza bien identifié o mona muto lobie nopj yo uzanani yo uzanani donc azo bengana ko na, na e. ye oubie so te ko koyamba o libanda hein? souva na o na, na zo pe sa conseil pa ya ba opj be na lobité biso mpe otoza vriment parti ya ministere ya transport donc bokomo na biso neti bavoyu moko boye don bato oyo bazanga ntina donc biso mpe toza bakontribiable ya leta na biso mpo ekende malamu nasepelaka mingi nakobeta lisolo toii tobeta sikoyo likambo ya mbongo mbongomopatasi fulusu likonda nzimbu faangaanga makuta, makuta. Voilà. boniboni docum oyo baotika oyo documa oyo oyo toyebi leloobandaki le, le, ek, nd0 ekoi 15onope oza nango osombakiyangoekmi 15 oyo baotika na, voilà. okay. na bacomine bon, documa wana nanu tolobelaka yango mingi mpenza parcee lannée passé bah l'inga qui bafut s'engon à novembre 2022 Yangonde to engon des topléda no no qui non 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 tozo na documents wanate il faut ce to so bandé to bandi déjà année à il faut bottier directement 365 jours na documents na e parce que délai ya une et puis epe e si biso si yo na mituna biso c'est la façon dont l'autorité autorité communale va ba bander côté que l'ango au moment à barumbo au moment à au ngaba au makal donc mutuna muta oteka duki mana e. yo na économie quand la demande est supérieure quand la demande est supérieure les prix va aussi augmenter quand la, la demande est moins les prix aussi va diminuer cela veut dire ce que les lots donc, si on 10 dollars et 15 dollars il y a de frais moi produire mais demander les documents c'est pourquoi c'est documents or ce n'est pas bien pour un gouvernement parce que il faut quand même recadrer à la recadré moi rapide comment fait il document ezokoma h koleka amad bofuta epalea sokakangio mbura matari sokakangio tesiko to, na documa wana toa na wa problème makasi parcqe okomona oza na ngaba ozolingi okende changu par exemple yo badocuma ya moto olakisi badocima okomona kaka boye no oyo eza documa ya ngaba biso toza baana chango don faut wa pe ozala na dokima ya awa sonalemba comprendre uh, nini desordre wana nde ezopesa biso pasi ya maintenant e n outre desordre bien organisé na eloko wana okomona mutu azalli na moto ya kontrat asombaki dokuma moto ki ya mutu mosusu mei asilisaki deja kontrat na ye or contrat il faut documa wana ememakombo naye mai okomona lelo baolya biso mbongo balobi te motó oyo eza na carte rose mosusu me eza na nkombo ya motu oyo apesaki yo euh, na kontrat epui yo oyei kotya autorisatyo ya motó na nkombo na yo donc wana eza efraction efraction wana e, oyebi eza kombie 600 60 fa congoleis donc lelo okosomba oh, documa ya 10$ mai soki bakangi yo kaka na mwa infractio mouke nkombo oh, oyo bakomiaki yango bie te ono oh, dokumnoyo ezwaki mai mm. okomona nini eh, eh, ni, amande na yo ekozala de 701 4000 donc sa depend na motu oyo akangaki yo donc c'e mpesa seki ye int de no embrier kines pas usi bonmnnambaib baimboka wala baza basosola e baninga ny misusu batala émissio oyo baolobanike place moko éshapé e amande mosuso bakangaka bino eh, wow. babandaka yango 300200 sua150000na fourière bofutaka 1000 mosus 1500su500ebainormao anaaan pseakangi abandaka a naye na150 50 000 francs. so qui okay. bata a à a à bandatta na 200 000 francs 200 000 okay. so qui va na gombe mm. et na 500 000 francs congolais 500 000 francs eh, francs donc ça ouais. dépend na des milliers okay. ou bien ça dépend na bas où il va kangakyo. bon moi je vous êtes rapide ou okay. évolué rapide okay. hein c'est que donc 15 dollars

Bon, rapidement. Aman mm. Bossing a mis ma place à 500 000 francs. OK. Au montrez que le gouvernement doit perdre.

toyebi baplace misus oy okay. basite mm, so ba, so nde yangosa 500 to00000i 50 hmm. bakitaka ba, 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 na nse ya 3000 30 f te okay. nansa 30000 fa te hmm. tokiika sonanseya 30000 fa te deja nedekka 15d don okay. siko no, ekenda mpe na baposhe ya bato bo yango nde iftopo bapesako kianci bon yango nde sikoyo ifo toyeba ndenge nini ifo tosala tosalue mingi parske bapourparle na biso deja ekomi likolo makasi kala mingi te tosengakibandaoslana bino makamboybolingomona bautorit yango te oolobikeluabautorisala oinoyo tokomi na nive ya likoló makasi Ni wapi euh, euh, na ma patal mona mboka o na minito yo dossier na biso mm. e yebande déjà na gouvernement parce que camme trop c'est trop oyebiso kitoza toza, toza bien canaliser na l'état misolo to futa kaka yebisanga ba 15 dollars wana soki biso nyoso prix de 700000 mota so va futiango anesse le coup exact combien de dollars américains yango de bo boy e batain soki vraiment ezalaki mbongo wana eza vraiment kanalise tofutaka ba 500f par jour toza kombien biloko nyonso wana bolobelaka yango te tozofutama baamande mosusu oyo oo kutu eza baamande batooyosioyo biso etake ba organisater tolobi no tro etoifotomat yango nde na minite oyo tozoanonse bino kala mingi te tozwi mokano ya koforme ubi ya kozwa 2100 conducter oyo tokoforme mpo na biloko wana na désharge na biso tolobi nini kae décharge na biso tolobi 1 dabord bayebisa biso nini motare il faut afuta come docimat a ce dabord 1 d2 bayebisa biso mbongo wana cest une décision, une décision a liste cest C'est la deuxième préoccupation. Troisième, Mbongoana et Salaka eu Troisième, quatrième maintenant, ba acteur ba président de l'association la ou bien de l'association la biso, to a bénéficié de la mbongoana. parce que biso n'est pas mobilisateur et Donc voilà au moins quatre questions. Ouyo. Pessi déjà n'a pas amboka à je crois bientôt

2024 ilfout toyeba tou les documa oyo tokofuta toko panda in anee ya 2024 a cet dabord 1 epui bayebisa biso tokobanda kofuta yango ndenge nini tokobanda kodepoze yango ndenge nini mbongo wana ekendaka wapi eyo esalaka misala nini biso batere etake et bapresidat ya baassociation tokozwa nini na kati parceqe biso nde bamobilisatere ya resete wana ce mpesa Mmh. Parce que les gens qui ont déjà été déjà va bah, va bah, déjà fait un cadeau. Pour les gens qui sont responsables de l'association, ils bah, ont été en train bah, de C'est ça aussi. Moi, je suis en train de me faire. na suis en train ni me faire vraiment combat de cash. Voilà. Pourquoi le secteur à transport a des ordres Parce que c'est lui le patron. Parce qu'il va être l'épée na économie. l'économie. Ok. Ah.

ympe aza na bajant okay. ba ba ba, ba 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 okay. ba na ye srtot bajant na ye ne baosala babi akasi ackomplisité batobaocya bango mpoa bapolisier polisie abosani mosala mmi batindaki na balabala asala akómini kokanga mituka akómbi ni kokanga na bamoto taxi okay. sikoyo yo oza parmi bango okay. mouvema oyo esalamaki Au cours de l'ancien appel, il n'y pas un ministre parce qu'il doit citer un secteur rose Ok, merci beaucoup. Il ne faut pas toujours agir. Quand il y a une réaction, il y a un conducteur, il y a un taxi bis ou un taxi, taxi moto ou un taxi catch. Donc, euh, il faut essayer les main Il faut essayer les mains dans la paix et dans la... tanit cela vu dire soki lelo bashafer ya bataxi bis bashfer ya baech bazwaki mokano ya kogreve parce tro éteit trop parce no nosoe sixi moto e véhicile tokendaki epai ya baconducter ya bavéhicile topesaki to, to bango estio wana mpo na nini bosalaki greve balobi boye alepoe Il y a un document qui transport na 60 dollars. Les lots sont commis 150 dollars. Et puis, ce qui est le document, c'est y a une invitation à une semaine. Cela veut dire que le document est ça C'est d'abord un. revendication M. c'est la confusion entre les associations. Il y a un chauffeur mort à Matete. Il y a un chauffeur qui a réclamé. Eh, Droit n'a pas de saléma parce que, quand même, Aza moutou Aza qui contribuable à l'état et Zagre revendication a mis balé et puis revendication à mi sauté Zagre tracasserie ou Ebike Penza non tokoma bilanga donc moutou Azo Azobi mananda gunae a Ebike l'élo il faut nakanga au tas de ketch, au tas de bis, au tas de moto donc yangonde et ça la qui désordre yangonde tozo tozo ebi tozo sa ministre en abisso de transport il faut pas seulement agir

Et donc c'est vraiment ça nous a perturbés. et récemment les autorités ministre intérieur ministre à transport ont bah, déjà solution cou tout ministre intérieur merci pour la eh, décision à la lobby non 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 t'as suspendre d'abord bas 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 Si j'agneux soit soit disant bas tu as transport. bah, transporté bas c'est improvisé kak aïe a s'improviser dans na balabala hein. nga da transport aza na mokanda te aza na carte te aza na eloko te meis azosimprovise je crois na minute oyo entoukas no si sacontinue começa je crois que gouvernement ekosala eloko ya bien epuis biso na bango na bapolicier oyo tozolobela mingimingi tokozwa na, toko na relation ya makasi parceque na minute oyo umme tansion ekiti tracasserie mpe eza mingimingi teyangoekiteemikoloboni eh, no balobaki mpo barevoire makambo na wana bapesi bango 15 jour 15 jour wana nde tokoyeba eh, sore na biso eresema mpo na biso tosomba deja badokuma nyonso alepoke ce qw soki bese eye okomona babeti pa ata m basilisi bake na bangodeobbi

anesu bobes ebimikomelefo mpo nayebi mokumi suku kuda kenamoawana tme foi baosine bes nga nalaki na commune ya kinshasa nga mpe nakennaki kosinisieka kotika kise des reception donc oui. mm. babe sikoyo ekómi permanent ekomi maintenant vraiment eza chaque jour omona bato a transport na nzela C'est courtoisie Chaque... et Koufa. Non, il y a des choses qui sont en train de se décembre qui est décembre 2022. Donc, il y a des choses qui sont en Donc, c'était compliqué. Or, à l'époque, c'était comment Depuis 30 novembre, 5 janvier, courtoisie routière. y a des Ce n'est pas difficile à le faire. Parce que quand il y a un pouvoir il faut toujours appliquer certaines choses et appliquer certaines méthodes biso ça ba population biso normalement tu ko ta makambo te asalak il biso ifo ndenge constitution et lobby il faut pas battre la biso na biloko na biso ça c'est full stop Voilà. zo ngina maluba la na biso ya la biloko na biso ya il faut yo ça battre la pas pour l'osu non c'est le combat maintenant comme aujourd'hui quand même nous sommes un peu libres c'est un beau combat que nous sommes en train de mener et je crois que euh, bientôt, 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 on a bientôt, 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 a bientôt, Eh, télevizio ezalaka ngonga nga nayo bindei tokendaka masolo posesila te émissio <laughs> voilà. eh, ezalaka kitoko nganayo utski tozakabisombal tobetanaka a mm -hmm. voilà. bilokoy oza nango nakai eh, mwana mboka oze ebulere sikoyo oui. tolobela mingimingi skna konakotamv okay. parcee okay. tokomosit dé tokokende okay, na nsuka émissio okay. eh, konakotamv bobongisi nini Tout le monde a besoin d'adhérer à la maison. Ok. Je suis très content. Très bien. Yeah. Bon, si les plans d'abord sont en relation avec euh, nos autorités, ça va très bien. Nous sommes très contents parce que déjà, tout ça, le processus est à côté de à la, à la bourgoumesse, c'est la commune. Tout le monde a la commune à Sélémbao. Les bourgoumestres ont été vraiment en train de se faire. Je crois que la deuxième phase ça sera la commune de Bumbu. Et puis nous allons finir avec toutes les communes. Donc à ce point-là, avec les relations avec nos autorités, ça marche bien parce que nous, nous sommes pacifiques. Nous ne sommes pas un parti politique, mais nous sommes une association, sans bite, lucratif. Et pour nous, les membre, associations des association sont tobongisi deja makambo ebele bazwaka biso na molar selemba molar okomona molar wana base na biso eza wana soki okomi kaka na molar wana okomona base mpenza eza wana me tozopesa information mosusu parce babukaki biro na biso tozwa solution te yango nde todesidaki kutu kuna bandako nyonso oyo babukaki kote kuna baotonga Mais maintenant biso pour tout respecter quand même les normes. Mais tout ça quand même oui. une association où ils doivent accompagner l'état de tout l'obiter. Au lieu de tout quand d'accoucher ou avoir problème chaque fois, bah bah l'obaga toujours association ou un yango tout zui muka non. Togo mata bah côté yepen kuna pour tout yabiro ya makasi les sous kuna de parce qu à que côté kuna cette fois-ci togo vananda ku ya yaitage. Ndakumune ne penza esthétique makasi. Je crois dans des prochaines émissions.

bengisi lisusu obie topesi recommandation na biso epai ya wpm ya interier e peter kazadi mpo na desizio oyo azwi mpona asilisa makambo ya e ba tracasserie epi tozobenga guverner na biso jentiningo bila mpo na makambo oyo etaleli sikoyo baconducter ya taxi moto e véhicile asimplike na kati vrimen akota mpenza na kati mpo badesordre oyo tomonaki eh, na aamikolo eh, elekaki esila parce que biso toza wana selon constitution na na article 37 toza wana pour to accompagner gouvernement gouvernement yep a za wana pour accompagner biso donc il faut to la mariage akitoko collaboration akitoko pour Banamboka, mboka ba mona quand même que l'état na et e salam salam makase e Malam. merci beaucoup na bayoki na ebk ba kosala koleka oyo déjà merci mona mboka uzebule opesi mwinda lelo na kinshasa kinshasa engingi nazosenga kaka mersi na mwana-mboka rv kulemfouka ndenge ye motalaki tu derriere ya émissio korealize yango nanu mpe derriere tou ses camera merci mingi vraimen mpe ngai na kopesa kaka mbela epai ya ministre ya transport papae mbongwa parking ozwaka 500 fac tongela pe bawewa baparking ba baza bazaka nangu ngo e eh, mibale sombele suka bisanga bolobo suka bingwele maluku suka kinchasa, ngana bino na bino tokomonana lisusu soki nzambe abengi ngai te ishanla bana kokongalema to toujours na kitambo na kinchasa na biso Merci.